Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha, Chronique du Net TV. Titre déjà Boutangi. Mais, et là, on a aussi un abino, pour partager la vidéo, pour liker, pour commenter. Naza Nabino, na otika kabino jamais. A oza place à la vérité. Marie-Louise Bolumbu, maman nanga ime, nanga ya kati, me nanga ya solo, me la logique, na pesho bambote siko oza. Toujours courage, na sipol oza ko lakisa massivement. Et pas y'a leader Nabiso, leader de leader, GOAT, légende incontournable, peu incontestable dans la musique et Afrique, Kofi Olomide. Le long, eza pena makambu ya pasi, pe ma wakomona, batu oyu, baza sensé ko protéger image ya légende, mounen loko la Kofi Olomide, batu baza na audace penza ya kolobela mutu lokola Kofi Olomide bilobela ba image oboza ko tia na ba réseaux sociaux ndeko na bino propre vient na bino propre agbada Kofi Olomide esika oza il faut e ba ke ba congolais balinga kayote makambu oyo ba congolais baza ko sala soki ozalaki ivoirien nde busoto onyo soto mona kayangote muto ozala kozala ko sala pe blague te na batu. So bo moni geste oyo Kofi a salaki. Ezalaki nango geste ya kana ete. Eze kaka geste ya blague. Geste muto yiko bet. So ki bozam ozana kamarade na yo. Oko kiko simba yete. Asimbi pe na nenge ya mabete. Ya beti kaka ko afinika. Ba kamarade. Bozo ngona nenge ya ki kamarade. Ba kolege. Azako yemba na bango. Ba kolege ne ya service. Purko bozo komisa makambu ya boy. Ondire za danje za tabu. Ba papa ya mikolo nde baza kosala biloko wana makambu oyo elingaki sukile nango na sale wana metele make kongole alingaka babezi kongole alingaka makambu ya salite oyo ezangi tina yango boza kosomona baza ko salir kombo ya Kofi Olomide sika stop toke nde sika na ba logique ya makambu oyo esika euti pe sika ezako kende Frank Stemai ayambi batu oyo bako yako salir kofinga Kofi Olomide po na likambwana. Versace Luizi pe ayambi vye na biso denilesi. Po na kaka ko denigre, ko degrade, ko demistifye, ko lakisa ke Kofi aza mutumabe. Ba mbuta likasu, ba ken pia, batu nyosu oba lobela ka fali ipupa. Po na bango, ba zui musala, ba zui sije tabu yako lobela mizisye, yako sili sa Kofi Olomide. Pona bango ba Kofi Olomide fwa ko tabolo pona bango parce que c'est Fali Ipupa qui a décidé ainsi, c'est lui qui a dit ainsi. Boza ko bosa na ke Fali donc soki na tiana no entre parenthèses Fali azaki na caisse na cause na Brazzaville a tomba ki na makambo scandale sexuel abus sexuel na Brazza ah eza kutu un mois kaka bolobela ki yango te ba scandale sexuel a Fali Ipupa asala ngo na hotel
bolekisi yango kaka kimia parce que c'est fali pour pas beaucoup lobaté baken piana basala ki émission té ba mvesa bino tout bosala ki émission té pour na scandale sexuel ba ya fali pour pas mais ya kofi eza nango pe scandale sexuel té asimbi neka ka mwana ne ya musala asimbi kaka boy mwana wana atikala jamais koloba basali mabe mais bino bozo tele ma place ya mwana mwasi wana. Mwana mwasi wana aza na mwe de 18 ans te. Aza mama mukolo ozo mwana ki aza. So ki pe okebi te abota. Aza mwasi pena mukolo. Me bino de bozo ko michi a place na ye. Alo basa la boy. Mwasi wana aza ngi munoko. Ayebi purukwa basimba ki ye. Purukwa loba ki te bino de fobo loba. Mama oyu. Yaba nzoto plastik. Oba plastifia nzoto na ye. Aza laka muke. Ba grasse mbizi oyu. Nzoto muke ba plastifia ye nzoto mobimeza ba plastique libele plastique munoko plastique zolo plastique yango zakani tingulu grâce mbizi wana mutu lokola kofiolo midia zande kuna yote kofia za muninga na yote ce n'est pas parce que yo grâce mbizi mwasi ya salité mwasi ya zoba oza kolia mbongo ya nana ketchup mwasi ya fali pupa nde ezo sala bino sika bozu musala ya kofinga ka kofiolo midia. Pona likambo itali binote bokomi kosala moyenyo sibosala ka ba interview na bolobisa mwana wana akende koloba makambu kaka ya mabe pona kofiolo mide yo grace mbizi na bino ba ken pia na ba vesa boko zwanini soki lelo kofi ya koti prison ubeso kofi azili kama boko loba nini tamu susu mwasi na yekuna azo akipe na ete ayebi keza makamu na bango ya musala azo kipe ya ngote mesika bino esali bino nini likambu nini na kufiolo mide etali bino wapi na nini mwasi ye moko ambozomo na ngo normal bino bozomo na ngo normal ete pourquoi ngana mwona kakutu mutulokola viena biso kufiolo mide sete nom kie honnête kie logique kie clair aza hypocrite ete. Soki aza na posta kosala likambo kosala yango pe na public ya simbi yango na public parce que aza hypocrite te combien de musiciens bazawana basala kango na kanai na secret combien de musiciens fali auti kosala bisexuel na braza azo sala yango na braza sala yango na kanai na ba hotel bakangiye eza problème te pona fali bino bozana droit kosala kutu émission te pona makambo ya fali. Boza pe na droit ko mema mutu te ya ko lobela makambo yango parce que c'est votre roi, c'est votre idole, c'est votre patron. Boza na droit ko lobela parce que ya yekoute za grave asali scandale sexuel na kati ya hotel. Bolobeli yango te scandale sexuel bolobeli yango te mais ya mutu lokola ko papa na bino kofia za papa na bino boza la kapena no na bobangi. Mutu lokola kofiolo mide, bino moko bolobaka toza babantu. Bino moko bolobaka toza babantu. Bozo ka somote mutu lokola ko. Bolongo lanano kititre na ki kofiolo mide. Bozo lanano yo atake papa mukolo. Se papa sali erreur, basala kanini. Bori kofana ta botindi batu ya aji na eba kende kolobela e. Okomona batu lokola pe babanani oyu, bakombato so basoki bwayambo. Bangoni bazole bango sika bazalaka na actualité te bango bazolaka makambo kosala bango bayiko lobela bango nde après kolia mbongo ya batu na kikombatana bango basala ki mafia ya kolia ka bambongo ya bayasoki ya loraso kuku me bango nde balingi bapesa kofiolo mide leçon morale ya likambo oyo etali bango te mwasi oyo ye moko asiliki te me soki zalaki pe ngai oyo ngai ataki Gilmas. Soki mwasi wana asili kaka. Nde batu nyosu bangaki batelema. Puisque ezalaki sika contre volonté ya mwasi. Sika mwasi asili kite. Seke eza contre volonté na yete. Eza volonté na ye asume yango akosantir na touche wana. Sika pourquoi ederanje bino. Mwasi amoni na ye probleme te. Eza pona ye eza gravité. Me pourquoi mutuloko la grasse mbizi munoko plastiki. Ako ya kolobela makambuyo. Pourquoi ba grâce ba vesa oyu ba franc ba so ba franc c'est ma bokoya kolukisa kaka ba polémique ya pam pam bolobela kaka kofiolo mide on dirait aza demo aza mutumabe on dirait bino bozala kana makambo ya mabete bozala ka ba demo te mutu nyoso na Congo na monde oyu azala makambo na ye ya bien na makambo ya mabe na makambo nyoso oyo kufia salaka
bomona kapeli kambo ya biete. Na makamu nyoso kofia zo sala na, na ezala na musique, ezala na vie na ye. Bozo mona tali kambo ya bia ya kolobelate. Kaka bozo zela ba scandale ya kofiolo mide bo bimisa. E pi o eza scandale te, puisque consentement ya mwasi eza wana, ele ba simbi ya siliki te. Seke ba simba naka, eza normal, sika mutu o eza la ka hipokriti te. Loko la kofiolo mide, ifoko lula ye, ifoko sepela na ye, ifoko ankuraje, puisque lui au moins il n'est pas hipokriti. Par rapport na ba musicien misusu, na kozwa kaka fali, puisque fali azo tinda bino, panda ke ye aza na ba scandale sexuelle na niveau ya braza. Yene na zozo lobela parce que directement puisque ye papa na bino ye idole na bino ye maître na bino ye muto pesa ka bino ba ordre d'émission nini bokoloba nini bokolobate sika ye asali ba scandale sexuel bozo lobela yango te umoni sika ba media ya Congo telemake to mesana na bizoko ya bazo ya buzoba biloko ezanga évolution biloko moko ezongisa ka bato sima biso tolingi ka makambo ya sexe makambo ya mutakala nde tolingi yango bozo mona yango nde bato nyoso balingi bazo lobela telemake tolinga ka ba bassesse yango na ba prasser Denis Lesi na bato nyoso batanga bozo mona yango nde bazo lobela pandake ke makambo ya kolobela za mingi soki ba wa yambuana makambo ya Congo bozomona ba député premier ba député bozolobela yango te ya musique nde bozokoka na Congo ba pasteur baza ko bebisa bana ba pasteur baza ko bebisa batu bazo bebisa mabala ya batu bozolobela yango te kam mwa kaka touche ya kofiolo mide touche ya pamba oyo mwasi na ye akipete ba musicien ba moni yango gravité ba musicien na ye mukolo mutu oyo basimbi amoni na ye gravité ala kisipe nini indifference te azaka ka normal bino bozo yango problème pourquoi bino nde bozo gérer famille ya kofiolo mide bino nde bokomi ba arbitre bozo décider nini kofia kosala nini akosala te nini akoloba nini akoloba te ata ambassadeur yango ambassadeur pe zalaka na vie privée mutu nini oyo na Congo azanga defo na babato bozo loba ba ambassadeur ba ambassadeur boza na bangwana ba ministre ba député bango tu ba aventurier mieux vaut que fiolo mide puisque aza sincère aza honnête na makambo azo sala c'est la personne la plus même la plus juste na ba politicien na ba ambassadeur nyo bazana na Congo wana aza juste puisque a sali acte na public ezate ke sala ngo na mulili sika na loi nini pekisi na soki bino bato bozolo bela makambo ambassadeur loani ne peki si ambassadeur ko simba mwasi mori ko simba no mwasi soki mwasi alobike eza mabe nde komi problème basi nyoso to mona kana monde o bazwa ka problème na basi nde bayaka kufunda ke basala ki bango boye contre volonté na bango nde komi problème awa kufia simbie mwasi alobie lokote bino bo komi sango problème bino ba journaliste ya Congo bozana ba problème moko bizarre penza kolukisa mbongo na ba visibilité on dirait donc soki lelo YouTube kati makambo ko futa bato nde boko mona sika discipline kozonga na YouTube soki YouTube kati penda ko fonctionnement ko futa ka bato omona bato nyoso na YouTube ko sila puisque musale ko zalate ba to koma na YouTube ba ikoma ya ba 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 bouliste Et comment y a place à kolukisa mbongo? Eza place ya kolobela makambo te. Makambo ya boye, est-ce que za makambo ya kolobela? Bino bo bozo lukisa ba actualité. Combien de batu? Baza na posa koya na Europe wana. Combien de missions bosala pona bango koya? Bino batu bozo na poto, combien de batu baza na bazo lukisa misala? Bino batu, combien de fois bosala émission ya koloba ke non? Koluka musala na pote za la kaboy na boy na boy. Bozo koka yangote, me ba fidelite o boza nango kaka, yangone boza koloba. Me bota langa na ba video, na ba video elbele, na lobela deja kuma koya na poto, na lakisa ba province ya facile ko emigre, na ezana ba emisyo ezali, musu pe koya kala mingi te. Me, bino telemake mbongo kolia vi na bino ekoma ya ba visibi, ekoma ya ba vi, bokomi kosala ba n'importe kwa. Meme ba le chose o mbuto ki kolobela te bino bozo lobela yango. En tout cas, ezali kambuya, ezali kambuya Sony. Koza la Congolais komi kokoma pasi. Et puis makambuya boy, soki kofinda zalaki na Côte d'Ivoire, na ba Cameroun, ndeto koyoka makambuya boy ete.
Tozo vivre on dirait toza batu ya temps jadis ba temps antiquité monde za ko évoluer mais biso tozo tika la place moko puisque to linga ka ko s'intégrer te moi si à l'élite yo za ko la place na ye sika ya yo nini na kati bakota ka makambu soki ko batu ba komi na confusion de problème batu ba kote la moi si a moni problème te kofia moni problème te moi si a kofia moni problème te yo sika yo oyo oza ko sala ba emission wana ozo kota na kati pourquoi soki ezalaki likambo oyo pena mwasi asiliki wana bozalaki bongai bozala na raison mais asiliki te bozo mona te ke bozo ba toro bozo mina ba yuma ka pamba nga na lobaka ba vérité soki osepe na video na ngai commenter liker na yo soko osepe na ngote zape kene na chaîne mususu. Puisque à la place la vérité et bato ebele balinga ka ba kosa kosa ka bango ngana za mtu na kosa kati na yaka na vérité ngana yaka koloba pena ba vérité oyo ba youtubeur ebele ba kokaka ti awe bango ka o falia saribo falia zabo numéro azan numéro 1 te bande ko nangai azala ka numéro 1 te azala ki ba saribo ko boy me ba doubla ye pa inosbi inosbi aliaye déjà na esprit a bien faut qu'on dibaka pe ba il faut qu'on makaba tu faut qu'on makaba défaite il ne faut pas chite a fali et comme sabino ba aigri et comme sabino ba jaloux bolou qui s'appelle chite a bato ebele et ko sala ezala ka bongote et ko simba nango pété nana ko sukelawa ilona ko lobana bino kaka bo partager vidéo bo tika kimotema mabe to lobaka pe ba vérité na ba réseaux sociaux makamba lokuta to boyi abou pia.